Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. On a bienvenu Njatuna. Bienvenu Njatuna, joyeux anniversaire. Njamba bakisila yo isika izanga kiyo. Njamba bakisila yo ya ebele na ane oyo kwisala bien. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, bienvenue Njatuna. Joyeux anniversaire. Hey, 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 makolo ango ya nane, makolo ango ya bienvenue, makolo. Joyeux anniversaire. Bye.